Mikolo misato ya matanga na ekolo Congo democratique wuto mokolo mwa misato mpo na kokanisa nkondo president John Magufuli ya Tanzanie. President Felix Tshisekedi asakoli mokano mwango mpo na kokundola bondeko kati na bikolo mibale mpe bitumba ya John Magufuli mpo na Afrika. Mama Samia Luhulu Hassan nde akokamba sika ekolo Tanzanie kino manda azalaki na yango na nkondo John Magufuli esila. Samia Luhulu Hassan na mibu 61 alapaki ndai lobi, azalaki vice-presidente ya John Magufuli. Bana ba Congo Brazzaville bakokita lobi na ba bureau ya maponami na ntina ya kopona mokonzi ya mboka. President Denis Sassou Nguesso na bato basusu motoba bazali kondongwana babundi ba makoki ba momoto bakebisi ete mbeba esalema. Joe Biden asengi na bana ba Amerika kotelemela mpenza boyini ya bayi Amerika bawuta Asie. Akitaki lobi na Atlanta epayi wapi ba Americano-Asiatiques mwambe bakufaki na masasi ya elenge mobali moko mikolo mileki.